maintenant c'est thérapeutique. Thérapeutique. Hein? Que vous parlez en mal ou en bien de Wingé, vous allez parler de Wingé. Thérapeutique. Toge. Le monde a été redémarré. Sans sou. Et la mise à jour a bien eu lieu. Quoi. Hein? Bonjour la famille, c'est toujours Dilmas Nagatia Masolo ya Connect Dynasty TV. Il fallait aller à Boumanga pour la vérité au Nazako, même la vie dans les réseaux sociaux. Mais la boutique a été puisque la vérité est à Téti, mais il faut le Bamakak. Il y a un peu de temps à la vie de la vie de la vie de la grande dame, la grande tome qui est là pour la vie. Merci de soutien à la vie, merci de la présence à la vie, de partager, de liker, de commenter la vidéo. Bino bande konanga ya sika pena ko atuka na ko sepela mingi soyi ko sabuni na chine ko plus ko za place ya ba analyse objectif ba analyse penza o tolo nga benga ka bio iza place ya ba masolo penza ya mikolo place oyo ne lo tozo mo na ndenge match zo ke ne mbutu mbutu entre jibe piana na fali opa e komi donc désordre moko ko sakana te na niveau ba réseaux sociaux yango zo la kisake na Congo penza to yebi chronique ya musique chronologie ya musique so to yeba ka yango jamais to ko ko comparer mon tout lokola Fally Ipupa na Jibe Mpiana iza na batu kutu bazako ba lobby ke Fally aza fourmi devant Jibe Mpiana pona nga ba ke kutu musika puisque fourmi iza très intelligent iza secte moko bo pena intelligent. Mais Fally Azaneti Moukinza deva Jibe Mpiana. Fally Azé l'autre côté. Parce que Fally. Pardon Azana Kosu. Fally. Dans ma cambouébele, vous avez battu pour naïf. Fally Azan a retard dans ma cambouébele. Bawar, vous avez un retard dans ma cambouébele. Il faut que se cultiver dans ma cambouébele musique. Fally Sota Zalaka Penana Azaki Nathan dans ma cambouébele. Vous avez un lobela lobela. Nde a bêta pena. Ni martyr wana kala Fally Sota Zalaki pena mutu ya tan ndi abe asambusa pena bafikini me botala ba Jibe wana Jibe après séparation ya Wingé 3 à 4 abandi ko beta bafikini abandi ko beta ba stade na vie na ye artistique a beta plus de 5 fois stade de martyr wana après séparation ya Wingé me Fally depuis a sala carrière na ye solo Azoko kamati depuis 16 ans azoko nenango mais martyr ya pamba beta te fikini mobulu nde mutu bozako comparer na mutu lokola Jibe. Je m'excuse to banda ko tikana no ba divagation totala ba répertoire Jibe asala makambo ebele na mboka Congo na musique ya Congo kolobate na mutu lokola Fally il faut la reconnaissant avec Jibe Mpiana puisque album na ya liboso droit chez me batu ba ebakati Batuo baebi baebi. Il faut dédier ka penza carrière na mobimba na Jibe Mpiana. Puisque Jibe muto apesa e chance wana. Jibe muto afute le ba studio. Pour kota studio ya album ne ya droit chemin. Ba vérité ango wana bino ba waru boko sepelate mais vérité za titi mais vérité ango wana. Pardon. Et boza komona mutu lokola Fally a dénigré Jibe. Atika batune ba loba penza de lobela aver Jibe Mpiana. Ezo sa la passe. Un homme comme Fally, un gigolo, un homme irresponsable. Bo komi ko kosa na bana ya Jibe na makambo na bino oyo. Fally soto bandi ko lobela makambo ya bana. Soto bandi ko lobela makambo ya famille. Est-ce que Fally aza exemple penza ya ko lobela? Jibe Mpiana bien qu'il a divorcé ou il a divorcé. Mais c'était papa qui est toujours à côté de ses enfants. C'était papa qui était toujours responsable. C'était papa digne d'être appelé parent, père. Ça c'est Jibe Mpiana. Chintukamukulabankulu. Jibe c'était responsable. Bananae batanga bango tout basil si ben université. Bango tout basil si ben université. Banazo ken musicien zali na famille ne. Ba banquier bazali. Banabasi nae. Poto na poto batanga na bazo zope na banini baza ba gradué na ndenge ya kosakana te na ba université ya France wana bana ya ba musicien Fally bana na ba za wapi
So qui pensa boza batu ya solo batu ya logique bino ba waru oyo boza ko finga bana ya JB boza ko finga JB irres boza ko finga JB nani na divorcer c'est normal fali aza wapi lelo côté famille fali aza wapi bino bolobaka makambo ya famille boko sakate mais bino batu ali boso ko lobelaka famille ya batu sikeza na batu ba ko répondre faut ko kopesa ka penda point sur point bino bo fingi jibe ezana ba oyo ba ko ya ko répondre bino puisque nous sommes de wenge toza bercé na musique ya wenge génération na biso za génération wenge ofingi jibe ofingi wera ofingi wera ofingi jibe toko ya na biso ko sala ba analyse à un moment donné faut ba waro bozonga kanata mutu lokola fali sote za ko tinda bino fali ye moko ayebi bien que stade wana est impossible à beta yango nazo pesa na tiepe na loboko mame ya coupé jamais akobeta ngo ye moko soki alingi kobeta concert wana akombengi sabatu akokomisa ngo kutu festival puisque mutu lokola nani Félix wazeka déjà aza wana ye mutu akopréparer spectacle c'est que aza incapable akotonisa parce que JB atonisa ngo ye moko plus de 5 fois invitation za la quitter mais tellement que fali akoma un handicapé azala kama kaste côté mitala ba musicien mikolo mikolo est-ce que bango bazana capacité ko sala spectacle na stade wana ba koyemba ba nzembo nini spectacle nini ba ko bi ba ko sala na stade wana boza kufinga ba vie baza ba vie ya kala vie ya kala lokola JB andimi aza plus de 50 ans vie ya kala mais JB abi azobina koleka fali azobina na age na koleka fali azana ba feinte makasi koleka fali azo yemba koleka fali avec age na azo yemba koleka fali JB le cap abima plus de 5 fois meilleur soki 6 fois meilleur chanteur na Congo c'est fallait abima combien de fois ba trophée ba yabana nyo ya soki bana ti lo kolende trophée JB ata trophée zate soki a yembi fallait ko pousa na te mais boza ko loba kaka bilobela pona ko sepel sabato mais ana ba boza ko sepela te faut ba loba ba bimisa vérité penza polele boyoka côté koyemba JB aleki fali na musika côté kobina JB aleki fali na musika côté ba nombre ya concert fali abeta combien de concert na kini wana chebango ya lobia za mwana kini azana orchestre na kini babeta ba combien de concert na Congo comparé na JB mukolo babeta fara JB abeta combien ya tia 1 dollar ko mais JB soki pardon 100 dollars mais plein à craquer ya fali tonda ki pété avec 1 dollar nde boza koya kolobela paso ki nini stade on dirait aza mutu aliboso ko beta stade ba na kolobela kutu wera te na ukosa wera na makambo yote JB a beta kote kolata JB aleki kote stabilité JB aleki fali kote kolata JB aleki fali kote intelligence JB aleki fali JB aza ko mema ba teme ya memi thérapeutique et comme ko komisa bino bazoba thérapeutique ya musique ya memi basali yango pe bondimi bolo bate JB aza kolo ba idéologie boko mata boko kita vérité yango wana côté mbongo boza ko ya pe JB makambo ya mbongo bino boy bi mbongo JB côté mbongo to botala bilamba oyo JB alataka botala bilamba oyo JB alataka boko compare ngona fali mutazana retari na vie retari pendant na vie on dirait donc kutu inos bi alekiye na avance papa mukolo ba 45 kutu age wana ya ba passeport za ba age ba congolais za mukolo aza a peu près ba 50 fali wana za a peu près ba 50 mais bota la façon ala taka on dirait mwana muki aza na retard na retard adolescence retardé un adolescent retardé de fali comportement na ye un musicien normal akoki ko se comporter bongo te yango bomona un musicien nanu un aza incapable ya kosala makambu ye moko eza fali akende na ba festival il faut nani oyo soki daju fo azala asala nini fo daju azala e bongo soki daju abeli akwazwi ba empêchement fali kosuka wapi vi mobimba eza ko dépendre indépendant un monsieur oyo aza ko dépendre na bato un incapable un handicapé penza mobimba handicapé penza handicapé nde fali handicapé ayebi makambu azo dépendre na bato orchestre mobimba depuis plus de 16 ans mutu ata moko te ayebi musicien na ye mais ba JB depuis de 20 ans bazo bimisa pe banzembu te
banza kusala makambo penza ya gravity. Mais soki ba yembi ya kena kosira achie mikro omba batu baza koyemba na bana ya lilo. Na ba, ba waru bango moko ba yebi ke jibe soki ya telemi si mikro falia kopusa na te. Mais mutu uloko la jibe bongi bo kompare na mwa mukinza moko bo ya fali. Un petit vorien ya fali. Kutu jibe asa kukumi sae alobiki a bazo sala misala na bango bi akomi place asa. Parce qu'il faut travailler bien. Pour Nabino, il fallait kaka aloba attendre la combo ya inosbité. Pour attendre la combo ya inosbi et comme problème. Boko benga jibe produit fini. Naba conserve la bête à chaque jour na Congo. Moutoulokola batoulokola bambouta likasu. Ba vinsa. Baza ko invite batou na ba plateau na bango. Oye bako ya ko dénigrer wenge. Baza ko invite batou na ba plateau na bango. Oye bako ya ko manke batou misu ba respect. Kaka, pour na ko sepele sa fali. Me fali yango pe aza nzambite. Fali yango pe aza danjete. Kote koyemba aza vorien. Aebi koyemba te aza na timbre penza vokalite. Fefer aza ko nyataye. Eritye. En tout cas eritye nanu boye botune langa nanu eritye. Na ebite soya ko ye akotika la wape koyoka bemisyon nanga. Gombe na gombe oyo azwa ki ide wapi akoyemba nzembo oyo. Nzembo eza kitoko makasi. Mwasi nanga kutu. Ayoka ka nzembo wana aebi makambaza koyemba te po aza ya kongolezi te. Masepela kana nzembo ya gombe na ngakutu na doki na ebite fe nani oyo erichota nabi nzembo wana obimisa makanisi ya koyemba nzembo oyo wapi rythme ba melodie ya nzembo wana en tout cas ce n'est pas possible erichota nabi ba esika ba vie na biso ba lwambo baza kolala ba papa wemba je vous assure que baza na fierté ya komona etezana mutu oyo aza komema nzemba nini barumba na biso na nanzila ya bien nanzila ya bien me mtu lokola fali anga ya fali nzembo nini oyo ya yemba ezanga bêtise me jibe ba nzembo oyo ya yembaka sa bêtise zero bêtise za lakate ba texte ya jibe kitoko me mtu lokola yende boke ne compare na mwa mtu oyo makambo nenyo sa ba bêtise azako vivre vi na nini ali kukuma azako tambura ali kukuma za na retari makasi na vi fofali pupa retari na vi azako tambula vi na iza ekoma ali kukuma any responsable et puis ende bozako yako kosala comparaison na batu lokola ba jibe batu bazana ba evre batu baza ba responsable ba riche batu ba trasa ba nzela batu ba salisa ba fali na ebandeli ya vi na bango batu ba travaya po fali akoma fali. Mais bon, les bozo lingale loko konini fali azotinda bino bo manke parce que soki fali aye soki fali azako tika bino bo manke ba jibe wana c'est parce que azako sepela nango puisque ayebi batu oyo balobela kaiza ba vesant ba ken piana batu ebele ebele ba Frank Steman el bozo ko invite batu pona ko finga jibe c'est parce que bozo ezako sentiment na bino donc biso tozawa bolo bakateke tozako finga tozako ruzongi sabino na nini na nzela. So ki bakeni pia waza kufinga, biso pe toko ya kuzongi sabino na nzela. Nesprit ya bina nenge ya mabete, puisque biso tu tozana ba aparei. Biso tu tozana ba mwaya koloba. Biso tu tozana ba shene. Doke oya kuya, musu pe ya ye. Oya kupesa boye, musu pe ya pesi boye. Doke ochie, batie. Mutu loko la jibe, azana droa ya respect total. Pe maximum, doke... Na ba musicien oyo bazbozo nga ko compare bango jibe aza mutu asala trop na musique apesa fali lupemba fali aza imitateur ya jibe aza vina mobimba karene mobimba fois de diango na jibe mpiana botika babilobela wana fali aza musicien penza te aza un parvenu na musique aza un débrouillard na musique bokoki jamais ko compare mutu lokola Jibe mpiana, jibe aza parvenu na musique te. Jibe aza musicien tout fait. Aza aventurier te. Musicien penda au grand complende ye. Mutu lokola fali boke ne compare kamu parvenu na musique. Un débrouillard. Jibe aza débrouillard na musique te. Toba na koloba ba vérité. Jibe n'a jamais été débrouillard na musique. C'est un musicien tout fait. Bota la débi a fali. Azo sala nini. Kofi baza a forcé ye. Kofi a forcé. Fali na kati ya musique mais azaki un petit danseur toti ka babiloko wana ko fali doit du respect a Kofi ane a Kofi Olomide il doit du respect a Jibe mpiana a Wera batu wana nyoso
Fali a komi nani ye muto kobana ko manke batu kaka. Ya manga kaba vie kaka. Na muto apesa ye vie. Muto lokola ko fiolo mide. Muto asala ye. Afasona ye. Maza ko manke ye. Bino boza ko finga finga kabatu. Ba irresponsable. Bozonga kananu na sima. Bota la bien soki. Entre ba musicien wana. Nani responsable. Nani aza responsabilité. Jibe aza responsable. E muto azana bana na ye. Atangi si bango. Bango baza bana poto. Fali azana bana na poto. Mbota la comportement bana ya Fali, mbota la pe comportement bana ya JB. Na souke liyawa, plus ke zanga Gilmas. A la prochaine, azo kan zoto penda mwa ko souko sou, Fali azo lo kangay na batunaye. Mais au nom de Jésus, na zako ya na force lobby. Bye.